Vital Kamerhe, mokambi ya ndako ya mosala ya president Felix Tshisekedi, apesi losako na baye banso batambolaki lobi loleki na bituka 23 mpo na kosenga bobimisami na ye na boloko nsima na mikolo 120. Asambaki lisusu te lobi loleki. Cour d'appel epusi na le 21 août audience ya mibale ya bosambisami bwa ye. Kelasi ya primaire, secondaire na technique ekozongela wuto le 10 août kino le 10 septembre 2020 na ntina ya kosilisa annee scolaire kolanda linaka lya ministre azali na mokumba na yango. Examen d'Etat nde ekobanda le 7 septembre. Bosenga ya misolo minso mizali million 9 ya ba dollars. Nzoto ya bato banei ezwami nsima na bokweyisami ya ndako moko ya etage mibale ezalaki kotongama na quartier Gambela na commune ya Lubumbashi na engumba mokonzi ya Haut-Katanga. Bolukiluki bozali kokoba na bolongoli mabanga mpo banzeneneke bayebisi ete bato ebele bazalaki kosala mosala na esika yango ntango ndako yango ekweyaki. Mokonzi ya sika ya Burundi Evariste Ndayishimiye alobi akondima te kozala na boyokani na ekolo inso ezali kosalela mayele mabe, ezali na bilongi mibale, kasi ezali koloba elingi kozongela bondeko na Burundi ntango ezali kotia nzube na likolo na yango. Evariste Ndayishimiye alobi yango pene na ndelo na Rwanda. Tata mokonzi ya Liban aboyi bolukiluki bonso ya molongo nsima na explosion ya mokolo mwa mibale na libongo ya Beyrouth. Andimi ete missile to bolembu to kobosana nde ememaki likama libomi koleka bato 154.